sans rival. Hein? Babi sans rival, Mutaleki Azate. Ana Zrik, toi, dans le studio sans rival, il y a Gerson. Parce que la nuance, il y a une image, pas des élotes. Ma photo est qualité, auto lingakana. Et puis, à ceux qui en ont été, pour le filmage, mon anniversaire, mon mariage, mon documentaire, mon souvenir. Babi benga ka sans rival. À ça, la clip. Dans ce rival, c'est pour ça. Il y a un bika moi. Dans ce photo, bika moi. Babi toujours sans rival. Il y a un numéro 1. À ça, sans frontières. Partout, salon, à Belgique, à Londres, partout. Benga sans rival. Donc, c'est pour ça. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'écoute, mais les bino bandes condés à la caca. Voilà, mon lobe nabino balobi fifi la douceur na kata bunde se. Et soit, et ça passe. Tu es bise qui bango ba leki bisoka kana kindumba. Kindumba pema. Au monde est aux okende. Malé, malé, mbia ko sambi zate to sambi na banane. Ba aussi sango. Merci Bandeko. Lelo toza na coin des artistes. La douceur lelo na coin des artistes to beta moi to sala ba analyse ya ba makambo ta mi balé mi sato ezo le kana monde ya ba star. Soit disant ba star na biso nde ba mi benga makame nga linga mingi mingi Bandeko na biso ba congolais ba africain to comprendre ou bien to définir mo oyo ba bengi star. Star azanani. Star musala na ye asala kanini po babenga ye star. Po biso lelo na kata mboka ya Congo, moto nyonso oyo aza na visibilité ami benga kakaka star. Hey, en tout cas, kokamu Toza na ba analyse lelo misato. Toko banda na analyse ya liboso ya makambo etali Aksa Olangi eyo leki na mamu national na Sule Baoba. Après toko ya na analyse ya ba Grace Temo oyo leki na ba Davina na nini Bez bango basali. Après toko sukisa na analyse ya Ser Nabiso Anima Kwakus na Marie-Laure Mwaka. Bandeko, eza nini? Nga na lubaka mingi Bandeko, komunote na biso ba Afrikain, toza mitema mabe. Komunote na biso ba Afrikain, toza mitema mabe. Surtout na biso na lubaka mingi ba Kongole, toza mitema mabe. Motema mabe na biso nivo to memela ango, na yebite. Pourquoi toza ka mitema mabe bwe? Motema mabe e futa kate. Motema mabe e sunga kate e kopesa yote o avanse na liboso. Na linda lobani wana, na lingina talisa na Bandeko balandaka biso Bandeko. Na biso vrema eza mawape pasi mingi. Na ebite Bandeko pourquoi tozalaka na motema ya bolingo te ya kosunga na biso na biso. To meme likambo ya Aska Olangi to kenango old pema. Elo nine silate. Bandeko eloko nini sila kate, nini ko iko sila te poto Bandeko mema kotungi sali kambu ya mwana ya batu. To salili ango be emisyon Bandeko a un moment donné pe non arreton. To tike la jijema la maboko ya nzambi. Na mitu nina na lobi na Bandeko banga. Eske soke zala ki li kambu oyo na bikolo oyo ya ba anglophone. Bino bokanti ba inga ba pesa ango ampler bwe. Eh, bo pesi le sego vraiment na ebite bo komisi eso ki nani, bo puse na le sego a kote studio, asa la nzembo, bo bimisi sekre nyo sotu, e loko nde bozo bosa na bozo ko sambi saka bino mo ba Kongole. Ba Kongole bo koma ma, bo koma na ba mefiance na ba makambo oye tali ba mikanda na bino. Ba papye na bino bo ebike mundela ko banda ko landela ngwa la loup na ba mboka msusu mem na ba peyi msusu d'Afrique. Bo ebiteke mem na ba peyi na biso wa ba Afrique eza ba mboka nyo sotu ba mikanda msusu eza nango ya mame mame. Me siko tango bozo ya ko expose oya bino ndeko ke asali mukanda ya lokuta azape ke 20 mutali boso na kata Kongo wana. Eza deja na ba video moko e sirkilaka totalaka awa. Kole ndeko moko ka ya Kongole.
atanga classe mona muninga na ena Lubumbashi basilisa me muninga zwa ya zwate bobi kende kwana yibaka ba diplome ya muninga na ya silisa classe ya doctorat asala ngo ba photocopie ayena ngo na kata Kinshasa abandi ko salela nango bakanga kaye vidéo wana etambola bakanga ye babeta ye bazo lakisa ye ke pourquoi ko kiko sale loko moko ya bongo alobi te uno pasi kaka na monaka muninga silisi azwi diplome abandi ko sala nga lokwa na silisa kate yango na yibaka ba diplome na ye lokola kenga pe na sala medicine e na ye ko fongola clinique awa na Congo. Bozomo na niveau donc elinko lobake eza nango ka ke 20 soki to landeli bien na kata mboka na biso ya Afrique et pe na Congo soki pe na Angola soki pe wapi to kuta bazebele bavanda na ba poste wana bana ba diplome ya faux ya vraité. Alors tout ce qu'on mène pe mo na batu pe likolo bongo to Suisse et to pesa makamba ngo soki ndenge nini to komisi le sego akoma soki nini kaka pe batu bazo kwa pousser le sego ezaka bino mo pe ba congolais un moment donné pe arreton bandeko. Eh bandeko nanga ba congolais to tika ki motema mabe pe e komi quelque part lo kwa ki motema mabe boko bo soki boyebe église a mama olangi e boyebi bana mama olangi soki bozo mona makamba mabe bino bafana kwiti nana tinda kabino so moni bazo bondela nzambe na bosolote me longwa na yo oya benga ko kende ko tsama bonza nani oya tinda ko kende ko seme ba dimi nani bosala yango bino moko parce que bozo convaincu ke bomoni ke oui vérité za kuna liloba wana za ya solo boke tukulu tukulu boke ko seme so moni bienté bimana bo pété so moni okoka jeune te tika na bo pété so moni mate yango ezo sunga na yo te tika eh siko bokomi ko sale la ngande ka ya bienté na moni po niveau bo memi le sego oya yebaki na ta makambute akomi ko comprendre makamu nyoso ya bino ba congolais bo bimisele secret nyoso bo poussier bozo a pousser ye bo komi ko sengela ena ba colette ne non ba pesa ye ba mbongo ba aide ye ba sunga ye bo yebi basi boni ba na kata Congo kuna o mibali ba sala bango ba aventure ya grave kutu ko le canal le sego aza ye moko te baze bele. Bwebi ba na boni baza abandone na Congo. Oh, buke ndota na leste kuna kutu na leste ya Congo kuna ndengi basi baza viole. Ba mamande ba o sufri. Hmm? Eza bande kuna bino ya basika ya ba Congole ba kuple msusu kutu. Puka ke bango ba yebani, po bango baza bato basala ba kombo. Eh? Tubo ite eza pasi po na lesego, mebande konanga ba Kongole, bo tsape na seko, mo mandengi bozo memelango ekeyi. Na yo kulanda na emisyon, biso to waka ba pandi sangwe, to luba akaka. So ito moni biso pe to luba akaka. E yo koma mem na nivou ki ya mamu nasyonal na sou le baoba, sou ki mamu internasyonal na sou le baoba, ba komi ko wela na ba imaj po na kota na YouTube. Ke ozwa ki imaj nanga, nga na fundi yo, po nini ota ki imaj nanga, baka nga sheni nanga. E komi no, bo tinde le lisusu mbongo kunate, mbongo wana bazo tinda, e komi yo ba tinda na kontina e bo komi ko se contradire bino na bino bo komi ko wela e komi ko latsanjere ki boza na intérêt moko na sima e je sali Karine Mokondi la baronne autorité morale pour Karine kutu aboya na ba image na yete ba misusu bande ko komi soko zui image na ye il faut YouTube a foute la ye kuna il faut yazwa kambongo na po yozo sale la image na ye ba misusu ba komi ko pekisa tala niva motema mabebo za la nango me ba image ya bato misusu na bi Karine oyo azaka boko finga butu moi boko lobela butu moi Karine Mokonzi ba image na ye afundela ka mutu te mutu nyoso soki Karine asali likambo ba wela kango ba tete na ba page na bango metala oyo ya mwa muke oyo ya lesego ebendi deja potopoto e pa sou le baoba na mamu international bande ko vema eza kitoko te makamba lesego botia na se to lembelango po e komi ko salelango be emission lese gwa zongi siboye keva zongi sibo pobo yebindengi pe mboka na biso ekendela nango ekende suka pe lala nango esali impact na moma oyo bo mona ke tsama nango na se metan bozo ke supposé ka bande ko na bino ba congolais secret ya mboka na bino nyoso bozo bimisa yango pa ebokende
que partout yo kaka congolais muté à mabé congolais zabwe pour boye ba ko bomba bande ko na binote oui asali mabé mais bon nembi sali kambango bino bozo ba xlango mafuta bozo ba xlango pétrole bozo pelisaka moto to lobi mbala moko esilele ki bo Botika, bango moko kuna bakambi, baye bako bongisa ngo yo mundimi so moni ke no makamba sali oza konvekite, eza mabe, eza bilikite, bima. Même Jésus-Christ alobaki on a Bible, so boke pa so bo moni ba yambi bino biente, bo popula makolo, bo kende. Bino boke na eglise bo moni bazo te ya biente, bo komprende ke za yango te o bino bo lingi po na Nzambe, bo popula makolo, bo bima, bo kende. Ah, mais non, nga veme sala e moko biente. Ma casse, il faut que comprendre la bande qu'on a bisoté à la Congolais, tout ça, quand dingue nini. Mentalité nini, le babo kotu ayambo. Oh, peuple à dingue nini. Peuple à dingue nini, bandeko. Maman mingi pena passe. Voilà. Tolekina wana. Tu es analyse à mi-balé. Analyse à mi-balé et le bi série beige. Oui, Pessi Kafou Kafou, le bi 2020. Oui, ba clôturer on a succès. Eh, maman et Nzamba Lola. Et ça passe pe ma ouais. Ah, en tout cas, bande qu'on a gagné, habité à Bamsus Malobi Bez, Bamsus Malobi Za Solo, et Makambo et Uto le Kaoyo, et bah, grâce à Temo, Davina, Dacosta, Ana, Soki Kovo, Na Malika, Na Bamura, Bangonio Sokara, Bande qu'on a vu sur Basala, Na Bapresse, Na Bata Théâtre. Vraiment, na habité Dacosta, félicitations d'abord pour un garçon au joueur Kabien, na Sepilarana, au Mingi, na Moussalo Salakapo, Ibima, Obima et pas. Ya Elombe. Bah on nous sommes basala na groupe Simba. En tout cas pas ya papa Elombe bambote belé si kozali to pesio. Musale zala ekito koto mona ave man niveau moko ya bagage pa ya bato basala na groupe Simba vraiment beaucoup mo ya théâtre za kitoko. Ya mwana ave man na linga kao mingi da kosa na musalo sala kapo te pa ya papa Elombe. Mais na scène au beau jouer vraiment en tout cas Ngai, nga personnellement nga fifi la douceur na kata bundesse mo pandisango na nina lobake eza bien eza pe mabe na linka ko talisa na bino ke bozala na bokebe il faut faire très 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 beaucoup attention po eza ne loko msu boko iko sala e bomeli bino pe makambu yebele bolinga boye bake na mboka na biso Congo na Afrique nanto komi na ba niveau ya ba scénario wana te ba bezu wana nanu e komite avant e koma ezana na makambo ebele zo sengele fo bo changer ango makambo ebele nanu zo senga ya kubongisa na ba mboka na biso po bo koma na ba niveau ya ba bezu wana po batu bandima ngo ke eza ya solo Po boko sa le loko moko bo moni eza bien bino bo moni ango oui eza bien to kozwa succès mais e bomi pe vina bino mobimba e bebi seli bino makambo ebele preuve ane ke bo moni beza ango oyo bino bo sale ba msusu bandimi ango te ba msusu ba croire nango te tina suko ba to ba ndima ango te ba beza vrai c'est histoire vrai eza solo eza lokuta réputation na bino et comme ko kita ba valeur ba bazai ko pesa bino ezo kita po biso ba africain ba congolais toza ba to tondima makam na sentiment ezelo mususu bono bo moni to ko sala ngo na me il fallait bo lukata eloko mususu mais bo sala ba nini ya bongo te po na esika bino bo jouele ba dege salami wana o ezo like sa soy ba lande en detail bo mona ave mapela msu ke zaina ngo beste Bebolingi bo bongo lango ta msusu bo sala ngo bes. So ki peza eki bes, tang bo laki si casting obino bo sala ki. Ifale bo bandana nko laki sa una wana ta ndambu ndambu. Po tang batu bazu ya baza atana, bako talango baza atana mwa ide. Bino bo yemba moko bo bandi kaka, bo bwake li batu eloko. Zala ki bes, apre bo yoko change maloba. En tout cas, pona nga na okonseye bino, ke to komi na biso na na ba niveau wana te ya kosala ba biloko wana lokwa ba américain ceux qui ba anglais et ba nigérien nan to komi na niveau wana te bo linga bo changer bo sala ba série base na ba ndenge mususu oyo ko kozala peut-être ya ndenge moko éducatif ya mamambo ya mboka ndenge zo lekela et la musa ba conscience ya bato
tant bolobi que non ko cela ko kufa batu ba yeba oye baba o ba linga kayote eza po na bongote ce que za baisse ata batu ba sali ba critique bozana eloko a olobate parce que za nango baisse on sa bozana bino mafu batu ba loba botika batu ba loba po boyebi ke eza eloko ya solo te bino tango batu bozo loba bino bozo ko répondre bosali polémique suko na demer bosali polémique na barezi ekomi lokwa ya kofingana ya ko répondre bino bozo sali eloko eza série baisse ata batu basali ba critique na bango basali ba analyse mpona bino eza baisse il fallait pas bo répondre esengeli botika na bino yango bongo mais tant bozo répondre eza lokola ke mpona bezo bino bosali bato bakofingela bino kaka na yango bato mpe bakosepela yango kaka na yango bakosala mpe bakomantere kaka na yango alors bino bokipe te boleka te mpo boya kojustifie ke no tosalaki ango na bit boye no bolobi ka ezalaki bese c'est tout boluka te bo explike bo faire comprendre obi bo convaincre bato ke ezalai baisse te esala bien te nga na mpo na nga na oloba nani tokómi na baniveau wana te hein? Mpo tokomprendre na biso makambo mingimingi vraiment te biso e mpo bobebisa bareputation na bino te ce mieux ya kotika surtout ya kotala neti davina bato balobi aza mwasi ya libala don ntango oza mwasi ya libala barole mosusu malgré oza artiste efo koyeba mpe ke awa naya na limite ya kojoue mpo biso toza baafricain babantu makambo mosusu etambolaa nango bongo te epui voilà bon mpo ya grâce te momoni bacomparaison ekómi grâce na davina grâce davina aleki na kitoko grâce eza bato bakómi kofinga yo na oyo oui malgré bolobaka ke bomesana na mafinga me ntango bovandaka boza bato esalaa mpe mpasi esalaa mpe mpasi tala na makambo ekanaki kobima te ebimi bakómi ofinga grâce lesibienne e voilà bavoice ya coach ebimi alobi ebele sikoyo kobima bokende kolobaka lobaka lisusu epai ya bato ke eza ya lokuta omoni chance na yo okoki kokanga yango kaka boye ntango mosusu moto azalaki kelke part bato bazalaki kolinga yo badimine obie moto azalaki kosepela na yo mpe na mibali na mobali na yo ntango amoni bongo babeza ndenge wana nayebi te mobali ango mpo akosepela na yango makambo mosusu bosala yango te ke mpo kaka boza baartiste botunaka mpe nayebi te mpo banda elomba banda teatre namona na nga babese ya boye te bana oyo nyonso babima epai elombe basalaka mwa makambo moko ozotala vraiment logique ke wi oyo vraiment auti epai elombe baserie baisse oyo esali na yango vraiment bien te bochange yango bochange yango malgré bato basusu baema yango mai mpo na nga namoni emaki eza vraiment kitoko kitoko te voilà tokoti lisusu na analyse mosusu internet ezoyinda balobi mbutu mbutu polémique moko elekaka kaka na internet ma elekaka na ccc na nkuku vraiment ebombamaka ezalaka ya marie laure na ani makwakala nayebi te marie laure na ani makwakala bowelaka nini nayebi te eloko nini bowelaka vraiment napesi bino bambote bino mibale esika bozali ani makwakala pardon marie laure napesi yo mbote ani makwakala mpe napesi yo mbote bipai bozami biso bapanzisa yango tosalaka baanalyse tolobaka soki ya koloba ezali guerre na bino ezala un peu froide ezala na ccc ya marie biso toya bainternet toyebaka mpe toobservaka bowela yamo eloko moko na ccccc oyo eyebanaka te ndeko na biso marie laure nalingaka yo mingi mosala osalaka me antake ndeko na yo congolaise africain mopanzi sango na ngai natalisa yo mpe koloba mwa moke ndenge toza biso nyonso bayoutubese fo tosala très très attention na mosala oyo tozosala mosala oyo tosalaka tozobengama toza bato tozokoedike masi tozokolambisa baconscience ya bato ma eza na makambo mosusu ifaut pas kopiblie eza na badebat mosusu koluka te mpo nazokomprendre vraiment mingi te bafemme congolaise so bokoti na live ya marie laure bozovanda ata 4h du temps 5h du temps banda bobandaki live kobenga kosala bacommentaire
vraiment na yebite so boza vraiment ba femme ba responsable boza basi ya ba efaminene ba mama bozonga bato ba mama bozonga bato bo yebi ba temps o toujours perdre ming na mambo o internet photo linga tozwa ka o eza vraiment malamu pona biso tu ya kokota na ba live te ya kosala ba commentaire ya kolobondi to zangi biloko ya kosala oui malgré ba temps na msusu to ya kango poto se distraire mais en tout cas to luka eloko nini o ya malamu to koki kolanda pour ba live msusu to zo kota to bandi ko commenter ko sala ba débat moko boeza nango inutile et leki selebino ebele na tango et porter loko moko te on n'a pas besoin de ça na société na tango o to zale. Ndeko na biso, ser na biso, Marie-Laure Mopanzi Sangolo kwa ba biso oyo. Il faut vraiment o bongisa mingi po, o komi ko kota na polemiki mingi. O komi ko finga ma mingi. O komi ko lobamela mabe mingi. Linga o bongisa musala na yo. Ndenge nga la yebela ki yo bandaki na musala na yo ya... Ya ba mama ko sokola banzoto soki pe bandengini ndengini nozai ko salela ngo me na moni obimina yango mingi obimina ngo vraiment mingi ekomi makambo ya miziki ekomi makambo ya bato kobenga bato koloba boye e makambo ana mingi soki totali vraiment ekomi mema polémique na monde a media linga mwa mukina kobongisa na news de star botal ave melo nini o bokoki kolobela poto édiquer pe masse to baksa implice toza trop basé na ba polémique na ba banalité et sungate boza problème moko guerre moko bowela na anima kwa kala to yebite so bowela nini hein anima kwa kala zo lancer défi makamu susu oza mama oza mwasi linga o jera ango ke koleksango pe na YouTube te bwa kisango na ebite nyoso ka pona ba vie pona mbongo non musala oyo muta obongela na ngona na internet na moni na noté musala internet o muta bongeli ango azweli ango ba million na na moni te ala to bongisa nde musala po esunga pe ba o bazali ko yaba e ba ke musala ango pe eza malamu nde ni ba koyo kosalela yango meto me ma musala ango mabe koswana na koswana koswana na koswana guerre na yona anima kwa kala ezokende un jour ekoya ko exploser makasi bolinga botchango na se bobongisa problème ango po ya mwasi aoloba mingi me aoloba kana kimukolo na masese me namona Marie-Laure o reponda te o garder ka silence o garder bande na yo ozo sa assemble ndilo zo yo kate soko répondre na ebite so ipotinda ka batu ba répondre mais un jour e ko beta ka kano e beta kano ata o sali ango semblande ni mais un jour o lelisango oza mutu alors bolinga bo bongisa bio mibale botsana se botsana se vraiment en tout cas bandeko bolanda biso eza analyste ngai to sala pona maezo le kamikolo na internet. Internet e beta mabe. 2021 o to bandi ango mabe makasi. Ba probleme le ke bele na 2020. Soko tozo kota 2021 to kanse ki ke o le ki wana na 2020 to tika ango. Me on dire tozo kota nango kaka. Surtout ya monda media. O nyo so ya zara ki kaka o le kaka na 2000 ane passe 2019 e kontine ki na 2020. 2020 ou peut-être bandi 2021, tozo mona ma benyo sotou to ma mi ango kaka. Na monda media, changement za nanote. Tozo zaka na polémique, tozo na ba mutakalisation, tozo na ba makambe beleka ya mabe. Alors, bande ko to change. Bande ko ou ya basi tozo sa na media, to change. To apporte pe implice mona media, to apporte mo changement mona media. Et ça la bien. Molo benabino. Fifi la douceur, analyse nanga na zayen nangwa ko sala, pona maezo le kamikolo, internet, chou, awande za akaba vre vre ya la baronne mokondi. Soki li kambu ya la baronne, ndenge internet e yindaka, ndenge internet e lobelaka, wana botye Karine mokondi mal à l'aise. Mal à l'aise, tala Karine a sala ki mizik. Namoni, ben gratitude.
Bengrate basé belé na vie au bazala reconnu. En tout cas, Karine Mokondi, bravo la baronne, moté à malam ozala nango, continue na yo kaka. Bomoni ba zozonde ba bimi, ba zozo ba landi Karine oboya, ba sali ba clip, ba bimi sipe ba nzembo, ba ngonyo soto, so ke zala ki kaka likamba Karine Mokondi awa mele mino kwe fongwa mi. Me bomoni ya bino, Karine abetango kara tena sa niyacha kipe kutute. Me bino boko takaya, ye po na otel sa ke yenda zala makambo. Akipe na ebino te, abeti bino kara, voilà, donke zala akabongo. Merci na bino nyoso bolinga fifi la douceur na kata bunda se. Je vous aime beaucoup. Voilà analyse na biso ya ngwana tozala nango vraiment bandeko ezaki o tolingi to lobela po toza ba pandisango. Bon na sengi ka bandeko internet botia na sebolongo la babuzo bebele polemiki kotoyo polemiki kuna nga vraiment na ebite soki boza vraiment ba mama ya ba F aminene bosa ya misala na bino tout droit. Voilà, tout ce qui est na biso wana, que pe simbote na baigno so balinga, biso balobi mbote na Amanda la fille qui dérange, mbote na chouchou na la solamite, tout ce qui est mbote na équipe mobimba, mbote na ba prêtre nyoso ya LDA, ba coup de chapeau, ba na Luanda, tous na bino ensemble, équipe mobimba ya Free TV, caprice ba mbote na bino, et sans oublier na moni ange de la presse, bambote na yo et bambote na bandeko nyo surtout boza partout dans le monde bolinga biso bo s'abonner massivement na Free TV Caprice. Je vous love, bye bye.